Shalom, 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 shalom. Excusez-moi, t'as encore bana nzambe. Shalom, shalom, nga bino se mati sa mochivi aye misusu. Koyeba nini o se mati aye kolobela bana nzambe na mokona lelo se mati a des pécheurs kende vite fait. Lelo se mati akotanga verset te. Lelo se mati akosilisa lisolo oyo ndeko mobali oyo ese nini oyo ese pasaki na vie ya ndeko ba o balandaki yango na première partie bayokaki. Donc oyo alingi asabone na se amatisa mochivi tosabone bana nzambe site mpe libota na kolo tolonga distraction tolonga na makambo ezokotya bisolola te ekozangisa soki bokonzi ya likolo tolonga na makambo apamba tokota na makambo ya nzambe libota na nkolo libota na nzambe tokobanda ta na biso bote totika ta na biso na maboko ya nzambe l'Éternel Dieu le tout-puissant et précieux merci oza le tout-puissant moko taza lokola kokai na yo papa na biso mpona mokolo ya lelo tambisani balekino na suka message oyo ezala message moko efficace Seigneur oyo nyonso bie babonisa ya betina kombo na yesu amen. Donc bien aimé se matia kozonga motie na kodépêche lisolo na biso ezalaki boye se mati ntango abetaki lisolo ça fait un moment asukaki na esika oyo ndeko na biso ya mobali akendaki kokotisa passeport. Pourquoi se mati akokontinue lisolo parce que bato balobi bando bandango otika biso na posa osilisango te eza histoire vrai eza fonde te eza makambo esalama na mboka esalamaki na mboka ya Rwanda ndenge esalamaki pa memi ene eza makambo ya sika lelo ndeko mobali aza na biso awa se matia esplikaki bana nzambe ke ndeko mobali azalaki maye na ndeko abalaki mwasi. Alors nini esepasaki mwasi azongelaki ersi ntango mwasi azongeli ersi na ye alors ersi wana abandi kopromete mwasi ebalaki akokende poto ntango mwasi asundele mobali bana ayaki kozonga ntango azongaki apres mobali akomi koyebisa ye pe pardon ke ye mpe azosala voyage un jour akoya na ye poto mais mwasi abandi asuki kondima mobali te andimaki mingi ersi parce que ersi wana azalaki deja na déplacement asalaki déplacement na mboka moko makolo ezalaki deja na nzela mabandi akondima mobali na ndako te mobali ntango amoni bongo alobi ase ya mati ntango namoni ke na nde na bete abengelanga mbila mwasi azokontinue na ersi na bamessage mobali amonaki abi antuka na koti asumaka na ye te atika mwasi na position lere atiki mwasi akoma otala mwasi na misu mobali abi te se ya mati nalukaki na ngelongi ya nzambe mobali akomaki okende baprie akomaki vraiment kobondela na ndenge ya mochete mobali akotisa passeport na Angola bino mo boyebi baétranger ndenge bamikanda wana ndenge ezalaka mwa pasi po barépondre baboya kopesa passeport me azalaki na bileti na ye donc mwa ntango akombo ya lome ya question to la fille eza te mpo aboyi eza permis te baboya baloba na ye bakopesa passeport te ntango mobali ekolukelo na nzambe jour mosusu afandika boye abima amati na fandi boye telefone esona asolola eza nani oyo eza biso bato ya ambassade lifo leka oyo kozwa passeport nani omoni lipamboli ya mwana nzambe esi apambola okala mais diable nde moto azwaka lipamboli ya bana nzambe abloke yango mwa mobali wana ntango aluki nzambe boyebi bapriere ekenda kodebloke dossier à travers ya nzambe oyo alukaki nzambe wana ake kodebloke dossier na ye dossier mwa mbala na aye kozwa passeport ntango azwi passeport l'homme ya question ayebisi mwasi na ye ke passeport ebimi nalingi nakotya mwa boyimisi moke mwasi ya mati sante ezotunisa ye passeport ebimi nalingi nakotya mpo nazwa visa mwasi azalaki toujours na doute andima ye mobali te mobali lere akotisi tellement lukaki nzambe na bomoi nzambe ake kodebloke makambo na ye nyonso nzambe ayebi kokonfonde bato oyo batielaka bato limite na vie nzambe aye kosala grâce mobali wana aye kozwa visa lere azwi visa alobi si ya mati tellement afandaki na mwasi toboti bana mpe abalaki na mbongo nalobi nakende kolaka famille na ye kende naza boye nazovoyage nazokende poto ondire nasalaki buzoba bayaya famille pourquoi tokoki kotraite mwana mobali to mwana bato ntina niveau oyo
yaya ya la fille ayebaki bakopi oyo mwasi asalaka bayaya mabe ayebaki ndenge mwasi azotrompe mobali ne na ndako même ta yaya wana paza mwasi ya libala me ye azolengela ye azotia l'itinéraire ntango mobali ake kolaka bango ye yaya mwasi alobi na mobali oye koyebisa biso sikoyo tosala nini abisi ya matina aregretaki mama nanga nini etindanga nakende koyebisa bango natuni ye soko oyebaki falo ofanda abitelema bana baza na kati nazali na shoke fo nakende kolaka bango mpo nabalaki mwasi na nde nazotika mwana bango na maboko na bango na bana nga nakei so nzambe asungi totala oyo ekoya liboso nzambe ekosunga mobali akoti fete mwasi wana banda fana na mobali na ndako atikala abenga mobali bebe te atikala kobenga mobali sheri te atikala kosenga mobali pardon te bamama na ngai topesa réponse tokoma na se mobali apesi lisolo frère na biso ayebisi biso topesa ye conseil eske mwasi lelo akoma kosola na mobali masola bolingo amikitisa koma mwasi ya soumise siko tose pose baquestion bien aimé mobali aza komituna bisi ya mati bopesanga na conseil akoma kobenga nga bebe akoma kobenga nga sheri eske mobali azongisa motema nsima mpo aza mama bana ye azongela mwasi wana nga na pana nga na yebisi ye eske lelo soki aye potwango akosala ote nasala na ngola akutu eza pire kuna kutu eza normal kuna azosala ngo azalaki soumise te eske na poto kozala femme soumise na poto lelo soki aye azobengo bebe mpo boza distance lelo ex wana bien aimé destination inconnue ex wana banda voyage nde toloba micho akama na nzela Brésil kokende liboso na vie eza kokoma te lelo nzambe akopambola mutu moko apesi ye libala bien aimé koyoka motema pasi te koyoka jaloux te tia mabolongo na se yebisa nzambe lelo pambolelo bokopambolama keke so bozosouffrir na couple na yo yeba ke lobi couple ana ezala te en plus couple soki esouffrir te bobeta histoire ya souffrance ya bino ndeni ntango bowuti na souffrance lelo nzambe apamboli bino boza beni parceke botalelaki nzambe sikoyo lelo eza na bato mosusu na mokila lelo bato basiporta su souffrance te tala mwasi ya libala akomaki infidèle mpo ayokaki ex azopromete epoto yokanisi ex yo bokabwana lelo akosepela yoka yo bali akosepela lelo yoka osi mobala malamu akosepela lelo yoka osi mwasi ya malamu alingaki yo bokabwani ayoka ndenge mwasi wana azosala pareil ntango bokabwani alingaki ayoka ndenge mobala azosala pareil me lelo ntango ayoki ke yo ozwa esika moko ozala na kimia toujours il y a des problèmes abana koluka moyeni nyazonga soki oza sage te obebisi esika ozalaki lelo leli bien aimé lobi okolela te makomi na ye eyebisi biso na maloba na ye abi moko tatalelanga azonga lolenga ye soki otaleli nzambe bomoi okozala desi te alobi elongo na ye toza balongi baoyo baluka nzambe lelo batongwama nzambe azozwa moto aza na bozwa kitisi azwi moto aza na pamba atomboli Dieu est capable azwi bozwi oyo ya Job pardon ezalaki ya kokita satana botolaki me mikolo oyo ezonga koleka ndenge ezalaki nani asala makoki wana ezaka nzambe lelo mwasi ayebaki destin ya mobali te lelo mwasi ntango amoni Eve asuka na nzela papa bana aza na poto bolingo koma makasi na papa bana ye sikoyo bana nsambo oyo baolanda video ase ya mati bokokoma na se bokomituna question borepondre ngai na repondre ndeko mobali eske frère wana andima azongisa motema nsima mpo azwa mama bana to batikala kaka bolingo ya ye na bana lelo mwasi wana soki aye poto
akosala ye te longi asalaki na mboka ya libanda? Est-ce qu'akozala femme fidèle? Akozala mwasi moko soumise? C'est ça le problème. Parce que komona frère boye aza bagenre mibale oyo ya kimia. Mpona mibali mosusu mwasi otrompe oki otikele bana ozongela ote. Maluka mwasi na ye azongela epe jusque là na yaya mwasi wana bamotinda mwana bakoma mwana malamu. Mais pourquoi mwasi akomaki mwana malamu tele bazalaki sipesi na mobali? Tole mobali ayebisaki eki azoya poto, pourquoi kome mwana malamu ta flate mobali? Azalaki na ondima te ki mobali oya poto. Destin ya mutu mutu ebengo eza nzambe. Nzambe mutu apambola wa mutu. Na vie ya mutu koyeba otia pointe tia virgule. Mutu oyo ozonekije lelo lobi na esimbani pa nzambe. Nga nazongaka na histoire ya David. David akoli na kati ya zamba. David atanga te. Soki nzamba alakisaka David destin na ye bien aimé, mais David alingaki azala jamais permettre akola na zamba. Soki Bible ezuyebisa biso na makomi na ye moko na maloba na yebisi biso. Na tango asuka b'intellectuel bakokota lola te mais ezala ba violent. Soki ezalaki nzamba azopambola bato batangami mbe David aninga azala roi te. Nzamba ayebaki. Soko oyo emake bato nzambe bato batombwamaka na vie. Eza bato baza na ba histoire. Eza bato basufaka. Lelo komona film obo ya botem na famille mbongo. Soko na ni histoire ya bapara na ye, msu bapara na ye po lelo bazwa boziwana banyoko amaki. Po lelo papa ni aza na paso azali basufwa na vie. Msu bateka pétrole. Bateka ba mali. Lelo nzamba ye kosala ye grâce. Lelo ba ye kopambola bango. Nzamba ye kotombola bango. Aye kobota bana ye bana ye kokuta bapara na ye na bosu. Eza destin ensemble. Nzamba permetaka jamais bani basufrir. Nga nazaki na frère moko songolo pakala. Na vie konekije mutu te bana nzambe. Oyo ozomona kowelela kotiela ye pointe tia virgule. Mutu oyo ozobwakela soli mai lobi okotiela na se. Poni obwakela ke soli na mai pardon. Mais tango komona ye otiela na se. Nga nazaki na l'homme ya question frère moko azo déranger nga. Soki omoni foi yango bien aimé. Aza mutu amelaka diamba. Soka telemi kuta azo sansa l'équilibre exact. Mais tango azolinganga na isi na olinga te parce que je ne suis pas prête. Motema ngai ezosimba nango te seme koza clair ke ofinga mutu. Mais ni na sala pas frère wana balia kopesa ye conseil. Soka beti porti na ndaku nanga senga mai na opesa ye mai. Asengelo kwa bolia na opesa ye. Na bandia ko boya ti na bandia ko nekije te parce que na nekije mutu te na vie nanga. Nga moko na zaka nekije. Mais lelo nzambe wana lelo apesa nga valeur. Lelo nzambe wana tombola ngai. Yango na yeba eloko wana na vie nanga vie ya mutu esimba mapa nzambe. Yo lelo so oza na bozu eza talo nzamba pambole poza na bozu. Lobi ya mutu wana pe kokoka. Lelo mwasi oyo ozonekishe na ndaku. Oyebi te à travers a mwasi wana. Msu yango nzamba kotombola yo. Lelo mobali ozonekishe na ndaku bien aimé. À travers mobali wana yango nzamba kotombola yo. Li faut tosala na bolamu. Li faut tolona ka bolamu na mutu ozana ye ata na ki amitié. Li faut tolona ka babolamu. Kolinga te batu bamona yo. Kolinga to mikumisa. Kolinga te mutu abetelo maboko asepela na yo. Linga ne nzamba sepela na yo. Mutu akoki kofinga yo lelo. Mutu akoki ko kretio lelo akoki ko tiola yo. Mais lobi nzamba ko pambolo ka kesiko ba tiola ki yo. Lobi mutu wana koyeba valeur na yo. Eza makambo esalami na l'homme à question. Bien aimé frère wana ayaka pa na nga. Mais namona ka ye bongo bongo na isaka ye te. Ndima Yesu. Ndima Seigneur comme okonji pe mobikisi. Abi na nga mati na ndokende ba église. Mais yo mo yebi ba église amboka robe ba isanga na fana nga bikotala wana te. Tellement na kambaka moko na balini. Babenganga la ligne moko na kamba. Mais frère wana toujours na ndo sola na bien. Soko senge service aboya ate. Mais soko talie ko zo mone bongo bongo nde mutu moko ala la libanda ndoko zo mone ka bongo bongo.
Nese na kocho na priya linya bi wi so koti na kota na dona bande ko lingelo kwa liboso molimo na yezonga na maboko ya Jésus na zali na besoin de na gagner âme na ye po andima Seigneur comme mokonzi pe mobikisi yango ezalaki besoin na nga le reste tellement na eseke nga na tokoki kobala na te po ando senga loboko abala nga bi na ete te naza d'accord te parce que naza na prêtre te mais tosolola na nekije te keke soit busoto na ye na nekija frère wana te donc ndenge aza na soki ayepa na ngai aofa na ye nakopesa ye ma ya komela mais natikala kochrétien na vie te parce que lobi no ose jamais nayebi te maza ya mokanda mais soki omoni kaka position ondingalala na bakolisha mais nandimaki kaka kosola na ye jour mosusu babenganga na ligne moko na soutenir bango na prière tozalaka na prière ya 2 mois na ligne wana ntango ngai nazobondela mpona baka ya bato alors nzambe azopesanga message ya frère wana nabimaka ntango nabimi nazokɔta nzela mo ya prince ya makadami ntango nakomi na nzela na nazoleka na prince bien aimé namoni mituka ezosirkule ezobeta ndenge mituka ebetaka son wana ya mutuka ezobeta pipipipi wana na rêve nabaluka na gauche nanga mutu azokita na voiture ya de voiture bana nzambe boyebi bavoiture ezali eza na voiture mosusu soki omoni na mboka olobi ya cher pe me namona frère wana azokita na kati ya voiture wana abenga mati na baluki nga abengi mwana aloba kombo na eza te nando obengi mingi noko nga binoko outi wapi abi nauti ya liboso boye nazokende mwa liboso na makambo oyo osala namona ye propre moko bana nzambe lestomi alata kitoko akata suki propre alata propre natikalaki liba na rêve wana ngabi noko yo abinga penza ngabi te nga pena utebwe na okende boye d'accord nasepeli komona problème eza te toseki frère wana nsima nzela akenda ntango ye azokenda kota na voiture bazalaki mibale na bouche boye rêve ngabi noko ti mwana tanga kombo eza te aye tobambaka noko kombo mo ya lokuta ngabi noko fiston na bouche ngabi akoma nde nakolota ye na fandi papa na moko tema tozala na ye na ligne wana antuka nabengi ye na explike mpo ye ayebaki frère wana ayebaki mpe azoderange nga tuse tabi na nga mama bati koyambaki na ndako te apeti via en marché nga alobi te papa soki aye na ye na oyamba ye me na mutu na nga naza ide na ye te tolonga ye kaka azonga na makolo ya Jésus abi d'accord kozala moi mpe prudente mpo ye azosepela na yo me na ndobenge ka noko so abengi nga na noko na yo te nga bia noko ya bana nga nakomisi eloko ya famille noko na nga lere eleki ye moma namonake lisusu te abenga naseboni noko kima abi na banda mosala nga bobanda mosala mpo zeso akotinga bi yo meli yo abi ata makambo ozala wana meli te nga bitika vi oyo eza vi te kena nini na bale oyo ozokoya olongola na vi oyo nga bite nzambe moto achanzala moto alongola moto na vi oyo na bande koyebiseka abongo frère wana ye moma nabenga ye bwabi nanga bandi mosala nga bi ok jour mosusu boye anango mati ozaki nandaka bibeta tupa nanga asombelaki otaba nasombi taba moko ebele na lime na bombeli yo ndambo nga bi d'accord nake mpe nazali na bana toke wana toseki mpe nabwaka misu koyeba mwana ye oyo naozela ndako ebima ndako oyo nazochanzango bapesaka ndako ya monene na okende na ngai ampisi natenga ofongoli babutiki aya biloko o te naofongola magasin na Kishasa nga bia bon ofongola magasin na Kishasa oui nga domoni ke nzambe basakanaka na ye te na mona frère wana lata tosende croisement na ndima te alata propre jusqu'aujourd'hui azwa mosala esika bien mosala wana bapesi yaki responsabilité omoni kaka mundele ndenge azalaka soki ozosala na babie makamnesi apesi yo charge okomi lokwa adjoint soki chef aza te yo ozosala bacommande tusaka ozwa mpe mutu à travers na ye akotisi yo mpe na mosala wana okomi kosala lelo akoma anode vi ya frère wana lelo nayebi te na miniti oso biloko on deja ekende jour mosu abenganga bi ozapi nga bi na ndako abi soki oza na bakarton apesanga nasombi mutuka mona otiango na mai ekende
tala nzambe nda chance ya mutu so na bande kofinga ye nazo nekije emsumbele na oyo kasoni bible ebisi biso zwa mutu lolenge oyo ozali na makomine ya lobi keke so nzambe apambola oza mbongo konekije mutu telobi no oyebi te lelo frère wana anda kobanga mati un jour bando oloba na ngai frère wana bala ngai na nekijaka epamba un jour o regrete nga mais na regrete aye te parce que nazali na bolingo na ye te nazalaki na besoin de ye nde azala bien fi na ye mpo mabe mais nazalaki na posa to ngana un jour to vivre te yango te ezalaki sue na nga sue na nga ezalaki azala bien nzambe asele grâce babiloko azomela tika ye yango jésus la ayaki na mokili ayaki mpo na bato ya malamu te ayaki mpo na bato ya mabe soki bato ya malamu batonde na mokili mbe jésus alinga akufa mpo na biso te mais ntango akufa mpo na masumu na biso bato po ye asala lisumu moko te mais ça veut dire yesu ayaka mpo na basi ya ndumba mpo na miyibi ayaka mpo na babomi ayaka mpo na bato mabe nde babongwana yango moni jésus akita na mokili asela po biso nde tobongwana ayaka kobongola bato ya mabe na mokili oyo lelo frère wana so bomoni ebokokamwa ekolekela memi bino moko lelo tokutana na ye frère wana finanga na loboko boye nga nazoleka naoke rendez-vous akoti lobo na poche ya fininga natunyeni yango ozopesa ngo oyo asimbisa ntushe abi atala kaka natali boye mbongo mona maboko oyo matisa ya bakusi abi na kobosana o te na banda kosala te nazalaka bongo obwakisanga te na bande koyapa na yo mutu oyo bando ozango bando opesanga na lia aza reconnaissant lelo nzambe apamboli nga azwi mosala esika bien mati yo na bena peso na oyo yasala bakusi aya mpe kolia te ti lelo nabenga ye abi na oyo azoseka monana te soki amoninga na bana nga nyonso azalanga bimisa na poche apesaka lifa fongola porte monene yebi na tika na kombie ezwa bana apesa wango balia atangu yawo mama mosala yango naza reconnaissant soki na nekijaki ye bien aimé soki namonaki eloko atina te namonaki eloko ezanga ntina eloko apamba befrère wana mbela nzela tolekanaka mbenga nayoka ke soni tellement vie ya moto esimbami mpa nzambe bien aimé konekije mutu oyo ozomona pembe na yo te david banekijaka ye na maratra na ye pardon yango moni a partir ya david ndenge mbanda mama obi na ntango ya kale na bible eza mutu anyokola david eza mbanda mama ne yamoni eloko wana ti lelo ya konyokola wana ezali bambanda mama bakoma konyokola bana trop po euta deja depuis kale bana na ntango ya david tala david souffrance amona me nzambe ayebi alobi david ozala roi yo mutu oyo baomona eloko atina te mutu ayebi destin eza nzambe se amati afandi awa azali mpe eloko atina te me nzambe oyo ayebaki destin ase ya mati lelo akomisa se ya mati eloko atina soki nzambe apermete se ya mati akosolola na pepe budie nzambe alokota se ya mati wapi boyebi bisika se ya mati awuta na kati me nzambe wana akundango die capable ya kokunda souffrance na yo wakomiso mutu nzambe akunda kolela nanga komisanga mutu esengo mutu amona yo amona eloko te me lelo nzambe wana apesanga valeur nzambe wana komisanga eloko na miso ya bato nakoma témoignage nakoma référence po mutu abeta lisolo moko lifaza référence mo ya se ya mati apesa explication tala lelo mwasi anekijaki mobali lelo frère na tosuki wana yango moni bien aimé ntango tozobondela il faut koyebaka source il faut koyebaka destin esika nini outa banda komitala na libota na yo tali libota tata mwasi ya ndoko ya papa leki ya mama kulutu ya mama leki malédiction ezwaka visa te ezala na frontière te frère oyo alukaki elonga nzambe yango moni malédiction na ye ekome po eya susu ekanga ye ife eluka visa nzambe ayekosala frère oyo jusqu'aujourd'hui même na mboko asambela makasi asala kumambashe te
yango na ville faut koyeba source. Nzamba pambolaka Daniel avant Satan azali pambola Daniel akangango. Daniel akoti na profondeur yeba source. Nzamba ekolakisa Daniel isi apambola diable na kanga li pambola Daniel. Yango moni bien mais mona Nzambe si apambola yo. Tala frère akoti sa passeport baboya kopesa ye. Nzambe si a répondre mais diable na kanga cho kweba ke frère un jour ke photo. Tango akoti na source. Baluka ye sa ya benga kango. Bien aimé, il faut koyeba source. Si un matin amoni lipamboli na ye ezoyate. Amoni azowuna na souffrance. Na bandi kokota na source. Na bandi koluka na kati ya libota. Tango na koti na source. Na travers ya source na ngai. Nzamba ekolakisa ngesi abalisanga kala. Esi apesanga bénédiction na nga. Esi apambola nga. Esi apesanga na zela ngo besoin. Mais diable nde muta bloka ka bénédiction na nga. Mais tango na koti na source. Na ke ko arracher yango. Na ko récupérer yango. Soki Nzamba permettre. Si un match akota à la profondeur akotalisa bana Nzambe prière nini asalaki source nini akotaki po kende koyeba souffrance nange ezowuta wapi kolela nange ezowuta wapi nani aza responsable ya kolela ya Sœur Mati. Nzambe eki kolakisa Sœur Mati responsable nezalaki nani. Lelo Dieu m'a fait grâce na récupérer bénédiction na ngai ndenge Daniel akotaki na profondeur ba prière aye kotala lipamboli Daniel aye ko récupérer ngo yebisanga bana Nzambe soki lelo Nzamba atiaki yo okokufa na 55 ans oye kobonga na 50 ans osela 5 ans nani omoto kosepe na ote. Donc il faut que l'on ait la distraction bien aimé. Tout le monde a makambo pamba yesu azoya. L'état est mauvais. Mikolo yo tika na bien aimé il faut sepela. Lelo mowe ibisiko okende. Toyeba bisika tozo kende te. L'ex-Sœur Matia ki kokota. Na koyeba bitumba nge uta depuis premier jour Nzamba tianga na kati ya mama mama. Projet à Satan ezaki nini? Posa diable ezaki nini na kati ya vie ya Sœur Mati. Mais tellement oya cheki nga réclamaki déjà nozala mosali na ye. Lelo ta la vie ya Sœur Mati. Parce que ezalaki déjà ta Nzamba azotianga yebe Sœur Mati ozala nani. Lelo diable ayoka soni. Na kontaki na source. Lokola frère oyo akende kokota na source. Na aluki Nzambe. Nzambe déjà pesaki ye passeport. Nzamba ye ko toucher mitema batu wana passeport na ye. Eza bande ko bela ko tia dossier na mbokolo. Jusque la réponse ezalaka te bien aimé kota. Est-ce que Nzamba ko nga pesi yo visa a compliquer mukana na mboko? Impossible. Eza diable. Ebi que sokozi mukana na courageuse ozala ngo okende liboso a bloquer. Kota na source. Okomona préfecture a robenga yo. Akoyebi so tozana mukanda na yo awa. A partir ya source wana no récupérer bénédiction na yo. Bien aimé to tu consala mabe to sala bolam. Lelo Sœur Mati azaki nango ya wana lingi bokoma. Est-ce que l'homme a question? Alimbisa moi si toi limbisa moi si te. Soki Nzamba permettre Sœur Mati ya yebisa bino source. Lolenge ni Sœur Mati ya poto. Omoni batu bakufa ba victime na vie. Nanya kufa victime na voyage à Sœur Mati marque de vie de prière. Yango moni na vie tango ozobima. Eloko nyonso ozosala. Ozo kende rendez-vous. Oza rendez-vous na médecin. Oza rendez-vous na préfecture. Oza rendez-vous na mutu faut kobondela. Okobima il faut kobondela. Kotika tana na maboko ya Nzambe. Kotika bisiko ozokende na maboko ya Nzambe. Obuka blocage nyonso ya diable. Forme nyonso bango baki ko transformer. Po bonga mamuto oyo okuta na ye. Otelemela ngo kwesi yango. Okomona rendez-vous ne koleka bien. Mutu akufa victime na voyage à Sœur Mati. Azaki mutu o azaki na prière. Tapis azaki ne mutu bikolo. Mais tellement azaki jour à Sœur Mati aleka te mutu ala kufa victime Sœur Mati aleka. Po jour wana ezaki jour na telemela ka blocage nyonso etelemela voyage na ba. Mais son Nzamba permettre la prochaine fois Sœur Mati obetela bien. Lolenge ni o Sœur Mati diable abundisa Sœur Mati okende tapi pa étape. Obeta témoignage na ye.
oya ningala ndase ya matisa motivi to s'abonner s'il te plaît na bolingo nzambe tozorate bilili ya bien makambo ya bien oyo nzambe abombeli biso na cancer miti ya pamba avec Jésus bien aimé tolongo na badistraction yo moto oza kosabone te ozorate soki oyoki témoignage ya se ya mati ekomotive yo soki otikaki nzambe ozonga na présence ya nzambe ekotika yo ekotinda yo otala mokili vanité de vanité nyonso ekoleka liloba na nzambe ekoleka te yesu aza bien koleka nyonso ntango olingi nzambe akokisi yo eza poso ya motema nolifo opesaka dine ofutaka sali opesaka offrande osoutenir mosala nzambe lelo frère wana oyo akoma so amoni se ya mati oyo nzambe apesaka message ne pa se ya mati nzambe apambola ye amonanga apesanga babiloko moko ebele mosukutu se ya mati akabela wana bana bosele parceke nayebisaka nzambe soki osaleli ngai seigneur na ozala ingratité nakolia mbongo na ngai na bofelina alors lelo tellement ngamona aza orphelin de maman nakoma mutio nzambe akoma apesa nakoma kopartage yango na bana baorphelin le frère wana apesenga namoni eke nzambe akosa te so nzambe wana akosa na bamessage mbele nzambe wana ningaki akosa meme message oyo ya Joseph me nzambe akosaka te nabenga meme paster na nga na explike lelo frère wana so amoni nga na shei na ngai sa shei na nga mwasi aza ndoki mati aza ndoki makambo nyonso nga nakomi omona lelo ndenge nzambe apamboli nga dio nakomi nango moto amona revi na ngai eza mati lelo frère nakoma kotémoigne yango alors nazalaki simple instrument ya pamba oyo nzambe apesaki message mais tellement azalaki na foi azalaki na kondima tiaki yango na motema na ye akoma so amoni nga bi yo bangisa yango oza pamba te ozomona lelo nzambe apambola ye ntango nake kotala ye azwi biloko moko abisi ya mati zwa biloko na kabeli yo naliaki yango nga moko te nazwaki biloko wana oyo ezalaki wana nakangisi yango natindeli yango bana baofene tokabola yango na bango parceke ezalaki lokola ndeti reconnaissant ayaki koreconnaitre na oyo nzambe asaleli ye bon tellement ngai nazalaki ka simple sime apambola monaki message moi kopesa ngai tine eza te offrande na soki ya sacrifice nini eza te ntango namonaki apesi nga namonaki ondi eza offrande na mo ya sacrifice makabenga biso ya biloko donc namoni mwana zongo eza te naki kokabola na bana baofele donc tokabola ngo biso nyonso ensemble alors bien aimé mpona lelo se ya matia soki aninga aloba ezali mepe meza mokusi lelo se ya matia atangi makoni te alors tozalaka na kondima totika mabe tosala bolamu tokama na nzambe na biso yesu aza bien yesu aza kitoko elongo na yesu toza balongi lelo ndeko mwasi akomi kobenga mobali bebe kobenga ye sheo atikala kobenga ete na vie bien aimé to aimé video to komala se to pesa ye pe réponse eska limbisa ye to batikala ka bolingwa bana frère aza na posa ya conseil na biso ba mama na ba papa oyo nyonso alandi video ase ya mati aime yango tosabone kolekisa yango tobisi yango nani cancer miti avec Jésus po eza histoire vrai se ya mati oyo aza nani zwa video pikle yango bien aime yoka makambo eza na kati se ya mati mpe nzoto eza bien te aleki mpo nzambe alekisi ye naoloba yango so na makasi na nga na oleka te na makasi ya libota na nga mpe na oleka te mais so na oleka mpo nzambe olekisa nga bien aime se ya mati akoexplike malédiction eza na visa te eza na frontière te koma mpe femme de nuit akotaka na kati ya nzoto ya mobali koma mpe mari de nuit ayaka mpona kobundisa bana nzambe lolenge nini oyo diable akangaka babenediction na biso bato combien oyo lelo bazomona bapasi bato combien bakufa lelo bakufa bavictime biso akufa ezalaki likambo na ye te ndenge frère oyo akufaka victime na esika ya voyage ya se ya mati soki nzambe apermete se ya mati akobeta yango lolenge nini oyo ezalaki esika na ye te mais akufela yango victime parceke kobima sa kobondela kosala voyage sa prière donc bana nzambe tokama nzambe tolonga distraction tolonga na makambo ya pamba soki nzambe apermettre susu à la prochaine fois se ya matia zwi makasi se ya matia koya nzambe nda permettre mingi akoloba ezali mepe meza mokuse donc yesu alingi nga na yo mingi bien aimé tolonga na distraction se ya mati mpe alingi biso nyonso mingi
lelo mokili ekoki kotiola ekoki koseka yo tika mokili etiola mpe eseka parceke lobi mokili ebetelo maboko kolinga te entourage ofandi bamono mutu malamu kozala no na besoin bato basepela na yo te eza na mutu mosu aluka mpo na problème banda kala mais jour kaka likambo moko ekopase entre yo na ye aluka moyeni ya kofingela yo sikoyo mpo finga yo te bien eme mokili oyo toza lifo kozala très prudente ntango oza mwana nzambe lifo kozala na basagesse lelo moto akoki kofinga akoki kokretien nzambe oyo ozobondela me nzambe ayebi oyo eza kati na yo ayebi mpe koma marshe na yo eza entre yo na ye osalelaka ye lolenge nini alors tokama na nzambe oyo elongo na yesu tokozala desi te moko te atalela ayokisama soni parceke alobi yango na maloba na ye totika ta na biso na maboko ya nzambe grâce ya ta tokabia na maboko ya nzambe mpona lelo se ya matia suki awa oyo aza kosabone te azwaka te makambo ya kitoko makambo ya bie bahistoire avo eza pa se ya mati se ya mati azofongola mpe pededie misu azoloba kaka bobeleve te oyo nyonso alingaka se ya mati mpe alingi bino mingi na suete bino babutu malamu makila na yesu ezala couverture na bino donc se ya mati atiki bino te akoya toujours koyebisa bana nzambe oyo nzambe azotia kati na ye alobela bino alors merci mpe na bamama nanga bakamba ngai nazopesa bango bamerci ebele merci na mama angele benga alors wana c'est ma mama préférée oyo abandi na se ya mati moke lelo se ya mati lelo akone mama nzambe alors bapapa mpe baza ebele so tobi tobanda kotanga bango tokolala awa napesi mpe merci na oyo ya ngai super papa alors napesi ye bambote ebele bisika olanda se ya mati nzambe amona pambola ye oyo mpe lelo nzambe atieke ya lelo se ya mati abengama femme de valeur femme de quelqu'un mais que c'est eza na miracle ya nzambe mais à travers mpe ya nzambe wana na motu apesinga moto ya malamu lelo se ya mati azobengama femme de quelqu'un soki oluki nzambe ose ya mati aluka bien aime omona nzambe wana aolema mosika okokoma lokwa se ya mati mpa nzambe na biso nyonso eza na facilité mais une seule condition tosa kaka bacondition ya nzambe mpe tolinga ye mingi totanga ya makomi totambola na kobanga ye tosala makambo ezosepesa motema ya nzambe tokangi miso eso totikaka na biso na maboko ya nzambe yawe topesi yo nyonso oza nzambe obona te moko tozala koka na yo papa merci ebale na ye bandekino na suka tambola bandeko nyonso baolanda video oyo yesu na pia pe message libonga mitema moko na kobonga te na justice amen. Au revoir, au revoir, au revoir, au revoir, je vous aime beaucoup. À la prochaine. Merci.